Bonjour, Women to Women International Ministry. Mbalo est aussi parler sur la beauté d'une femme et la beauté d'un homme aussi. Donc, un programme na biso tongi to sur la pona pour na pesa très important pour na biso tongi to yeba la beauté d'une femme. Et quand on parle de la beauté d'une femme, est-ce vraiment eza mwasi alati kitoko apakoli ba maquillage ami bongi to mobali alati kitoko ami bongi donc po balula ye to mwasi mpe balula ye donc na oparle yango na okota sur profondeur donc mpo na ngai apparence eza très important nano pour parler de la beauté. Apparence eza très important nano moto abima propre omona oremarke ke moto mosusu azali kitoko te me ndenge kaka se présentaka na apparence na ye bato balulaka ye kaka donc tomona mobali mosusu omona nini na mobali yango ta nde kuta azali me ye moko ndenge ase présentaka apparence na ye bomoni kaka ke moto asepelaka na ye omona moto mosusu azokama eloko nini omonelaka na mwasi wana to na mobali wana donc l'apparence est très important. La beauté aussi c'est très important, mais je crois pas que la beauté d'une femme est à moi si azo pas connaître ba mafuta, azo sala basuki, azo mi bongisa. Donc la beauté d'une femme pour nangai eza na no comportement ya moi si pour comportement so za comportement ya malamu. Atozano moi si opakola mafuta te ozano olataka no te soki osala bamanzaka na ote ya milai boye na boye ekobimisa déjà kitoko na donc comportement mpe eza d'une part beauté d'une femme beauté d'un homme aussi donc yango wana oui ozala besoin kobima propre bato bamona o propre okoki kozala salite te neti mwasi oto mobali boye okobima kokende mosala okobima bato bakomona yo kozala na bacamarade na yo donc eza très important komibongisa donc eza bato mosusu baza na ndenge na bango balingaka amona mwasi na ye to amona mobali na ye ase présente mosusu bakipaka na bango te anga mwasi na nga peut-être nalingaka na nga aza na ye kaka bongo nazala nga na problème te obo mobali mosusu soki amoni ete aza na mwasi ne kitoko alingi alakisa bato ke nga mwasi na nga alingaka nga na mabe na ngai donc omona mosusu akomi komitika na ye wana mpe eza nango mpona ngai eza vraiment bien te. L'apparence c'est très important aussi, les comportements aussi c'est très important po yango wana epimisaka po comportement mutu oyo eza na kati yango deja obimisa image na yo deja okozala kitoko mais soki oza na comportement ya mabe donc bokoki kofanda te mibali mosusu bakoyebisa bino ke mwasi azongela na ye mais soki aza na comportement mabe en tout cas tokoki kofanda na ye te eza na basi mosusu mpe bamobali wana ata aza na bambongo na ye ata aza ne kitoko mais soki aza mpe na comportement mabe te moye tofanda eza te donc la beauté ça n'a rien à voir vraiment mingi kaka o mwasi kitoko azongela boye na boye mpe mingi mpe omona mwasi azongela azoflature to mobali azongela boye mais bacomportement eza bien te mwasi akoki komibongisa mobali akoki komibongisa eza bien neti biso basi boye fo bakola mafuta na yo obima propre obongisi nzoto na yo obima propre wana eza très important wana eza eloko oyo bato soki bayebi yango te ou peut-être bato mosusu bakanisa déjà mo nalingi yo olingi omiboma nzoto mpona nini mais toza na monde oyo tozokende tozokutana na bato tozosasocie na bato tozobima tozokende misala tozobima tozokende baklasse mpona oyo batangaka tozobima tozokende bamakambo ebele boye ezosengaka no il faut ozala présentable yango wana nde ezalaka très important mpo motu mpa koki kojuge yo peut-être na apparence na yo neti oke ozokende peut-être rendez-vous soit na conférence boye il faut apparence na yo ezala propre ozala présentable na miso ya bato même mobali soit babengisi bino na dîner moko boye okende ka n'importe comment te apparence na yo il faut ezala très propre donc eza na baréunion mosusu boye okende n'importe comment te même soki babengisi yo même interview ya mosala
donc na musala eza na manière oyo ko se présenter pour ba na musala ba ko juger na apparence na yo ka ndo se présenter avant que tu na bo solo la na manager na yo avant zo musala atali na apparence na yo ande aye ko juger apesa wa musala to apesa wa musala te donc ne surtout eza très important pour ba mususu amuna ka te moi sinanga déjà lingi nga na mitika na ngai azui tricot alati azui sandale alati pour bato bamona ka ke moi sinanga déjà linga ngai c'est pas bien l'apparence c'est très important bozobima bozokutana na bato il faut kolata kitoko il faut kozala propre pas nécessairement kolata cher otokopakola mafuta ya cher neti bati boto basuki ya cher oto bamanzaka banini mais bozala kaka propre omoni ki oza présentable boye moto amoni yo bosololi mpe boye excusez-moi bamoni yo bosoli même mobali donc apparent c'est ça la beauté d'une femme donc ezo couvre mpe na bacomportement na bacomportement neti mobali neti mwasi bacomportement mosusu tomona neti mobali respectaka mwasi na ye te ozozwa mwasi na yo lokola sans valeur ozomoni na yo ke oza boga mpo mingi tomona baboga nde basala makambo ya bongo donc nyonso to wana ezocouvre na beauté quand on parle de la beauté d'un homme d'une femme ezaka te kaka elongi kaka te ezocouvre nyonso to na comportement na apparence elongi na manière ozolata ozose présenter nyonso to wana ezocouvrir na beauté d'une femme na d'un homme donc peut-être bamona bo bato mosusu mingi na soki omibongisi boye ntango mosusu bato bakozwa impression ya mabe boye na boye mais il faut yeba mwasi na yo peut-être asalaka nini to mobali no asalaka nini ntango mosusu oza mwasi ozwi mwasi moko asalaka na office oyebi ke fois se présenter bien soki ozwi mwasi ya ndako olingi mwasi nazala peut-être na ndako mais il y a des fois oyo esengaka bobima bokekuta na baami na bino olinga toujours azala kaka propre a se présenter bien na miso ya bato koza mpe na copine na yo boye esenga lelo soki bobima boye olinga toujours alata mpe bien abima bien na miso ya bato donc c'est pas bien oneti ezalaka yo non mwasi déjà nalingi yo koki komibongisa te omitika na yo kaka bongo mpona bolingo eza nango bien amitika na ye asinquiété te mais apparence ntango ça dépend aussi soki boza na mino na eloko osala te bofanda na mino na ndako mais soki neti mobali osalaka mwasi mpe ata asalaka ata aza femme mwasi na ndako olingi ye mpe na bolingo na yo mais il y a des fois bokobima bokokutana na bato bokosola na bato bokosasocie na bato esenga toujours kaka bo se présenter bien mwasi amibongisa mafuta eza nango bien misusu oyo balingaka kopakola produit bazali misusu mpe oyo balingaka na bango produit te bazali donc eza choix ya moto eza décision ya moto omona bato mosusu produit esimbaka ye mpe te aza na mposa mibonga mais produit esimbaka ye te eza bato mosusu apakolaka ne mpe produit sans problème ebebisaka nango ye mpe te donc tomonaka mpe mibali mosusu batiaka mpe baproduit mpo ya mibonga donc apparence eza très important eza moto mosusu ye moko amoni kaka nonga mpe natia produit esimba ngai nabima mpe bien na miso ya bato nyonso tona déjà ezomonaka ke moto mpo azala na mposa ase présente abima bien na miso ya bato donc à part non na bacomportement mpe eza très important na kati wana donc eza toujours bakopesaka toujours baconseil mpo makambo mingi bato ebimaka lokola bato bayebi mais mingi bayebi te mpo badécision mosusu ezalaka nango peut-être kozanga koyeba neti babike na bible babike kozanga koyeba eza liwa la manque de sagesse eza kokufa donc babiloko wana nyonso te fo oyeba mingi ezala peut-être obanga mwasi nango obima kitoko bakokende bakolula ye misusu mpe bakointerprete na ndenge mabe oto mobali na nga akobima bien boye bakokende kolula ye misusu mpe bakointerprete na ndenge mabe o mwasi so azobima bongo peut-être aza mwasi ya ndumba oto aza boye na boye donc ça dépend na nini neti nka moi je sais que j'ai beaucoup travaillé na shop ya bilamba donc le shop ya bilamba eza moto il faut se présent apparence na yo eza très important pour baclient ntango bazoya à part no baya osomba ozosola na bango oyo moko se présente mpo mingi ezala place na osala na shop ya bilamba
il faut nasala promotion ya bilamba oyo eza na kati ya store na biso. Donc il faut nalata elamba moko ya kati wana nalata yango mutu nalata yango bien mutu alula elamba nga nalati comme ça ye pa kota ntango akosepela nango akoti na kuna aponi mpo mingi ezalaka mutu ta mosusu akoza na tante amona atala partout. Il faut encore omona eloko olati eza na shop oyo nasepeli nango mutu mbala moko akokota aluki place ezali en même temps mpe bandi koluka bandi olukaluka babilamba mosusu akosepela nango. Donc eza nango kaka on apprend tous les temps, eza nango vraiment nécessaire te mpo basi oyo balataka bamini jipe. Ça dépend aussi mpo mibali mosusu akopréféré mwasi nalakisa mipende libanda, ça dérange pas, mais eza mpe mibali mosusu akokaka komona nzoto ya mwasi te oyo mwasi alati mini jipe boye nzoto etikali polele boye bakokaka koresiste te mibali mosusu. Mais mibali mosusu eza nango normal, eza nango elobaka nango eloko te, base reprochaka na bango eloko moko te. Mais misusu soki bamoni mwasi peut-être alati kilote to jipe ya mokuse balobaka wana aza mwasi ya ndumba atiki nzoto mobimba libanda azolakisa mipende na ye aza kaka mwasi ya ndumba. Il faut kosecouvrir nzoto mobimba mwasi oyo ase respecta asecouvrir. Donc ezodépendre na nini na choix ya moto. Eza mpe na bato mosusu ta mosusu alataka ne mini jipe mpo eza nango aza nde na eloko ya kose reproche te mpo mingi eza kaka likambo ya conscience ya moto. Mosusu akolakisa nde akotambola mpe na kaleson boye akose reproche ne eloko te. Mais eza ya mobali mosusu soki amoni mwasi na mini jipe to na kaleson atoka akopanike nga na amona yango eza nango décision ya moto, eza nango décision ya moto. Si réellement que les hommes peut résister mini jipe bokoko koyebisa biso so mpe eza mabe bokoko koyebisa biso. Donc eza nango choix ya moto. Mais eza bamibali mosusu balobaki nonga nzoto ya mwasi elobelanga eloko te nakoki komona na nga yango. Mais eza mpe mibali mosusu balobaki nga nzoto ya mwasi en tout cas soki namoni yango nakokaka te. Mais bakolobaka ke no mwasi soko alati mini jipe aza mwasi ya ndumba. C'est faux, c'est faux, ça dépend aussi de l'âge. Nga so babila ta jipe mokuse na kolata me na kose couvrir na tie bana se pour na kose protéger pe âge po âge kusani na kolata na nga mini jipe na tie bana se na se couvrir moi mokie otie na tie écharpe. Mais eza nango kaka temps peut-être et permettre pe na mobali na ça dépend aussi de mobali na kolata. Nem susu eze dépendre pe place borokende em so lobike nonga pe na mla sepelisa mobile nanga mkwana bike nona ta mini jipe yesu pe alati ndenge nini wana to bimi na biso. Ça dépend na choix ya moto po mingi za kaka mwasi wana azolata la mini jipe aza ndumba osimba te boy na boy. Donc eza nango choix ya moto. Donc c'est ça nga naza nanga contre argument wana ke no mwasi so azo mibongisa za mwasi ya ndumba lokoza mwasi asalaka eloko te afandaka kaka. Mais eza basi misusu mpe bakendaka misala basi misusu mpe oyo babimaka na mwa basalaka ndumba te mpo so otali mingi mwasi azoke mosala il faut azala propre. Ça dépend aussi oyo mosala mwasi azosala. Bamisala misusu peut-être oza na besoin obongama te olamuki okei na one tozomona ba cleaning job wana oto ba misusu. Mais beza na misala misusu neti na ba office boye na ba bureau neti na ba shop ya bilamba. Il faut là bien se présenter très bien. Donc c'est ça pour le programme na biso la beauté d'une femme. Et là-dessus aussi les comportements pesa très important na kati wana. Donc ça tokota à détail na comportement pour couvrir la beauté d'un homme, la beauté d'une femme. Donc c'est une osala grâce ezala na studio o tokofungola sujet sur la beauté d'un homme et la beauté d'une femme. Ezala kola débat to solo lango po mingi na banki mwa mukie bato bazokoma trop spirituel eza tozovivre lisusu réalité te. Donc bamakambo wana nyonso tu il faut bato bayeba ngo. Donc na otia commentaire mingi te tofungola sujet oyo la beauté d'un homme et la beauté d'une femme et la programme na biso. Bonne journée à tous.